mwana Edingwe ye ayebaki kosasire na babiloko wana te yebo ayamba nkomona famille avant corps à Chico to enterré yango to a besoin de 2 personnes wana baya ko se présenter na famille liebo na die makidiba avant corps à Chico et bakunda yango ya Chico Katako ava bakunda yango ava biso famille to kundango toza na posa na bango baya to solo la famille mais soki bazo lakisa ke bango nde baleki nzambe so bazo lakisa ke bango nde basukisi kisi bakosi place nyonso bazali to komona bango azoka passe na kingo nde toyoki su docteur ndenga banda oyebisa biso soki asimbi na nzoto ya moko ayoki soki alongoli liboko atuni na longoli liboko oyoki ya lobia na yoki soki asimbi awa lisusu oyoki habite osimbinga aoyoka ne sute déjà biloko ya nzoto déjà ebanda okufa pe eloko eza opesa biso passe banda Chico azaki na hôpital atikali komonana te Chico ndenge akufi lelo 2e jour atikali komonana te pe tozobenga ye azoyamba te ye wana azolinga oyamba te ye wana me mingi olobeza te biso famille toyebeloni tozosala aya komona famille aya omona famille ke s'asseoir azana bakisi na ye liwe ezalaka Edingwe ye wana kufi te tokundaki ye te aye bango ke na oya kimi wana ye liyebo wana banda kokanela Chico alobi yo zela bakotia komba ya ngana yo okomona na koboma yo ye liyebo wana bato bazo témoigner bato wana ba témoin bazebele oyo bazaki na kati ya komba wana ndenga kandelaki Chico lolenga kandelaki ye po na boma ye nde yango abomi ye toyebaki te ke Chico Katako azaki na bakomba toyeba ete neti nga vraiment nayeba nanga pete bakomba soki ye di 40 nayebaki vraiment te Chico azalaki lundi mardi nde bayaki koyebisa biso déjà bamemi Chico na campus nde bayaki koyebisa biso mardi nde bayaki babengi kutu nde babi ke Chico Katako baza na ye na campus bazali na campus wana déjà tant bauti déjà combat air ayaki ozwa choc wana nde bamemaki na campus c'est ça après air qu'est-ce qu'au campus air ke caprice Chico bandolelaka pasi andolela pasi bagrand sœur bayaki kokende kuna soki asimbi alobi azoyoka pasi soki asimbi azoyoka pasi abi naoyoka pasi naokoka te namoni pembe naokoka te pasi eleki naokufa pasi eleki okufa siko grand sœur na biso lokola baninga bato bakota te ye siko alobi akota ye mutu akotaki nakoma oyebisa ebongo koloba bandeki koyebisa ebongo bango mpe babimi na bango bazongi ndako batikali na quartier moko banda bazalaki na ye nde ngai nde nayaki kokende lobi wana pasi ando oyoka na kingo no azoyoka pasi na kingo nde toyoki su docteur ndenge banda oyebisa biso soki asimbi ye na nzoto ya moko ayoki soki alongoli liboko atuni ye na longoli liboko oyoki ya lobia na yoki soki asimbi ye awa lisusu oyoki abi te osimbinga aoyoka ne sute déjà biloko ya nzoto déjà ebanda okufa nzambe ka mutu abatelaki eti akoma mokolo alobi nde docteur alobaki ku wana déjà mouvement wana déjà ere akoti scanner kingo déjà ezalaki ya obukana docteur ere ayebisi biso ke lobi docteur abengi biso na bureau avandisi ngai nde abandi koexplike ngai scanner wana akotaki kingo ebukanaki ye kingo ebukani ye yango biloko nyonso ya kati esalaki nini ebebaki déjà mpo kingo nde eza mpenza vi na nini siko kingo ebukanaki nde biso tokomi docteur ayebisi biso ndenge résultat ebimaki na scanner nde docteur aye koloba lisusu abi mais Chico aza te akufi tozalaki na bamaître ebele kuna en tout cas
tozali na tozali na bakatiere kuna bango mpe bayaki na président ayaki akanisaki ka wana so eza ka opération aye na mbongo baopere mbala moko nkombo na ye nde échappe ngai nkombo nde baya lumusu bayaki banani bato bazalaki ebele nde ayaki akanisaki lokwa ka opération afuta mbongo baopere mbala moko epe bakomi kuna bayebisa biso te ke akufi nde babanda zela docteur aya nde babengi nde bayebisi biso ke aza te Chiko akufaki nde docteur bandi koexplike biso ndenge makambo bamonaki na scanner. Mais ye banda akufaki déjà lobi non ntango azalaki bamoment nyonso azalaki na hôpital wana mpo bakomba wana moto aorganisaki yango ezalaki diemaki di bamwana ye di par rapport ya 40e jour na ye présence ne azalaki te aza te ti na hôpital aza te ti awa so ezalaki moto mosusu anga koya ata na famille aye te bango bamona lokola ke ye nde asukisi te esa eloko te ata ye abomi Chiko wana Chiko azalaka rankine na mutu te Chiko katako okotuna ngilima mobimba Chiko aswana atatanga ya na ye na kogangela ye Chiko nalingi boye te oyeba te ke aza maître aza quartier nga ne ya na ye nanu Chiko azonselanga mabe te ata nazogangela na miso ya bato aloba te mwana wana aloba tata ndenge azalaki wana na ozwa boshiko kende osombelanga eloko azwa ndenge ayaka kota so nana posa azwa mbongo ake somba eloko Chiko azalaka kine na mutu te sa eloko te nzambe ye moko ayebi biso toza akisi te ka nzambe moko tobondelaka nzambe nda kobundela biso ezala mwana edingo so ezaki mutu mosusu lobi akokaki koya po ye mutu aorganisaki bakomba wana akokaki koya ni na hôpital atikali kokoma ni awa atikali kokoma ange koyata na famille asola ta na famille ayete po balakisa ke bonde baza bata makasi bonde basimba kisi koleka kisi biso kisi na biso eza nzambe mais esala eloko te nzambe azala na ye kaka esala eloko te na ye mutu abomi toyoki kakimi ye tina nde bozalaki na hôpital ayaki pe te nani moto babundaki ne wana ye bo ayaki te aye te tomoni te aye te ayaki kutu te ti tolanda baimage toza nango ti Chiko baoloba na ye obomi moto akufa yoka nde azoloba oui sote na baimage omona yango akufa ngai nde maître mais yo maître si akimi aza te akimi aza te mama aza te biso nde toperde Chiko leki na biso Chiko azalaki atotuni ngilima boye biso azalaki ne mwa malamu Chiko atikali kozwa neraki na mutu te kofinga mutu te ata ya na mobali akolobela ye na faso moko nogangela ye Chiko boye na boye okaya ata mutu avandaka ndenge avandika kimia boye mais aza mutu ya makasi ondima te nga nazoyeba bamake ngai na garçon na Chiko mwa mobali mwana aveni okuna na comprendre te azoloba mabe boye yaya alakisanga nga bite na olakisa ye te ayaya obo kolakisa mpo na nini mais mponi oyebisi nga kasi naseki na nga kaka omona Chiko mapo oyoka ata ngilima mobimbo bokoyoka bokotambolaka mwa malamu alobaka te soki mpe bovandi boyoka mongongo ya Chiko te okoyoka te oyeba te ke aza quartier bato kutu nyonso bazokamwa ata bato ya famille mosusu baokamwa azalaka quartier baokamwa makasi mais ezosala vraiment mpasi makasi mama banda akufaki banda lobi ata baningani bakartier bamonani awa te sur le terrain banda atikaki biso banda lobi bakartier baye awa te tozalaki na bango na hôpital mais bamisusu nde lobi bazalaki awa bavandaki mwa mokie nde bayaki wana esili nayebi te mosusu lelo bakokoya esili so bayeba oya na bango nazanga na problème te bazomona babundela biso mpona Chiko mpona quartier wana babi deuxième moto aboma abetaka bato prise moko ya mabe balandela ye nano ata aza quartier fu balandela moto abongo mpo mbala oyo abomaki mpe moto akimaki na braza akimi na braza ti aye kozonga
omoni babi ezambala liboso te toyoka na bakatiere babi ezambala liboso te ya betaka bato baprise mabe prise wana betaki ye bapekisaki yango leta atala makambo oyo beta pe mninga bongo te ozo beta mninga mninga makasi bongo do mutu na seza ko boma mninga directement et puis baninga bazo ce que bomi mutu zo ba ke akufa na do alobaki yango par rapport ya kanda to alobaki yango par rapport sentiment wana yebika ye moko vraiment zo sa vraiment passe ba crise bongo ba continue biso bo meka mpe ko landela vraiment situation bo meka mpe ko landela za grand sœur ya maître Chico aza marié à bala to aza marié aza mwasi na ye atiki bana na ye na bakoko na ye atiki pe bébé atiki pe bakoko oui Chico atiki bakoko mibale Bonjour papa. Bonjour maman. Papa se présenter pour la chaîne et bangi ba découvrir plutôt Ozana n'est pas maître Chico. D'abord comme on a eu Papi Wale Katako. Nazali grand frère ya Chico Katako. Donc ngana botami ye alandi to botamaka ba mibali mibale ya yeleki. OK, c'est ça. Toza bon. Oui, d'accord papa. Do tu koyoka nouvelle o ko perdre ndeko no bobotamaka bino mibale. Lelo aki atiki yo tikali yo moko na mokili o. Tango yoka ki nouvelle wana. Denga bundaki bakomba na 40e jour ya matanga ya ikona biso yedi moto na ngenge et puis na ndenge maître wana mususu abetaki ye boyebaki ke aroke na komba wana obe boyebaki te. D'abord naza nga moko te naza pena bandeko basi nde bazali na lobi mibali tozanga na ye. Normalement pesa biso pasi tango toyoki annonce wana en tant que azande qu'on a biso en famille et pesa biso pasi et en plus jour akendaki pe mamango ba komba tozalaki informé te ki azalaki akendaki na komba tango makambo yo bima événement ezalaki journée à lundi. Les choses qui est grave lundi là événement ne salami ba se traînait d'abord Chico wana nous partait ti ba komba mususu bundama nde ba yakozwa Chico ba yo kene na na kram sa même famille yeba. Là de 1. Journée siko yo pe lisusu ba kene na niveau akram balobi keza kana bisote ba longwe na ye na akram ti na clinique universitaire na campus donc kuna kaka journée na lundi sa bisoto yeba. Journée à mardi journée mobimba nde ye moko naza na image awa azo senge pa ya mutu azalaki na ye bengela ngai yaya na ngai o yasalaka na bidie so bolandi image wana abanaki koloba ke bengela nga do yaya na ngai o yasalaka na bidie to yo yeba no sa Chico ke aza na clinique universitaire à partir à 20h. Est-ce que bango nyonso tu ba yebe pa Chico te na mateta na quartier Ngilima donc regret za wana na soki na wana soki za ba question sous se poser naza pour répondre yo nouvelle mutayo benga muto ba yako tiaye ba soki na côté na bango nde yenda za kiloko la garde maladie ya défunt Chico Katako. Les Chico nde na souffrance nde apesi ye numéro nde garde maladie wana nde oyo batiaki nde aye ko benga biso. Tango abengi biso à partir de 20h to mona déjà que pusanaki nde bande kwa basi na zumbongo na pesi ba yaya nanga basi mi balé na lobi bo kende journée à mercredi nde bakendaki ko mona ye ngai na yo kende journée o ya kufaki ya jeudi wana nde ko kende na biso nde to yokuta déjà mutu aza ya kufa. Mais au ça la junior ko pese pa ba quartier pe lo roni ko lo ba pa bato bazolanda vraiment. Message on a coupé ça parce que ils ont fait ça passer. D'abord arbitre prise wana oyo lié beta ki petit frère nangai. Ba yebi ke prise wana ba pekisa yango. Pe na ring oyo ba bundelaka ezalaka vraiment na ba couponte na ba nini te ndenge to yebela ndenge ezalaka. Donc tango ba moni ke prise wana Chico akimi prise wana na niveau nyo surtout arbitre alingaka tele mata na katikati
ou bien sengelaki bakati misusu bazaka aux environs na badete balingaki bakota na kati basala nini ba témoigne ba intervenir mais même badete bakoti te alibitre isolé batiki mutu babeta ye prise ya bongo ti kingo na ye na prise wana kingo na ye bukanaki maboko ebukanaki koti nyonso to ebukanaki toza na résultat ole bakene na scanner donc déjà mutu akoma déjà bimbi ti balongolaki ye na manœuvre basalaki ti bazonga bakene na ye na kram balongwe na kram bakene na ye na clinique universitaire déjà bamema déjà bimbi. Donc Chico a koufi na maloba boye le quoi déjà nyonso déjà ibana so fonctionner te a koufi na maloba na ye image ezali azo lobango bien so senga image na kotinde la Chico nenga zo déclarer que nazo kufa donc ils ont fait ça passi pe en plus avant combat et Bunama yeli yebona bana okanela Chico alobi yo zela toko bakotia komba ya ngana yo okomona na koboma yo yeli yebona bato bazo témoigner bato wana ba témoin bazebele oyo bazaki na kati ya kombana ndenga kanela ki Chico lolenga kanela ki ye po na boma ye nde yango bomi ye je ne sais pas lokola kanela ki ye nde yango bomi ye pe lokola kanela ki ye nde teni oyo nga pe na sala sport nga na sala sport na boyaki ndako matina niveau ya bakati wana ba o bayebi nga ba sportif nyonso tu nga na sala na club ya na nini na club na force d'or brutal nga na sala kuna ya prof Dombai 6 mais toyebi babiloko wana nyonso tuninga esalamaka ye na kati ya ring alibitre comment koki ko autoriser ye akota na d'abord na babiema o ezali ko seyete abiema na ye nenga kotaki amonaki Chico nenga zaki na équipement na ye mais ye azaki na équipement ya bitumba te c'est que zaki na ambition mabe ye azaki na tenue ya normal mais leki na ngayo akufi ye azaki na équipement na ye donc elo nazo senga na ba organisateur lelo nga na perdre don petit frère il faut boyeba kozwaka ba disposition nyonso tout et en plus na ba information toyoki ke bazaki na autorisation te ya ministre de deux toyoko yoka lisusu ke donc même assurance bakendaki kosasire te pour le yozolinga organiser combat il faut biloko wana nyonso tu oyeba kosasire nango wana dingwe ye ayebaki kosasire na babiloko wana te pe eloko eza opesa biso passe banda Chico azaki na hôpital atikali komonana te Chico nenga akufi lelo deuxième jour atikali komonana te pe tozobenga ye azoyamba te ye wana azolinga oyamba te ye wana me mingi olobeza te biso famille toyebeli oni tozosala aya komona famille aya omona famille ke s'asseoir aza na bakisi na ye liwe ezalaka edingo ye wana akufi te tokundaki ye te aye bango ke na oyo akimi wana si le non kombo na ye liyebo ayamba nkomona famille avant corps à Chico to enterré yango toza na besoin ya 2 personnes wana baya ko se présenter na famille liyebo na diema kidiba avant corps à Chico et bakunda yango ya Chico katako ava bakunda yango ava biso famille to kundango toza na posa na bango baya to solo la famille mais soki bazo lakisa ke bango nde baleki nzambe so bazola kisake bango nde basukisi kisi bakosi place nyonso bazali tokomona bango totikeli bango temps oyo ke baya komi se présenter toza biso nyonso tu na résidence
ya défunt Chiko Katako wana ngilima numéro 32B na commune ya Matete. Référence Mama la Reine mwana Mungala. Baya tovanda mutako menase bango azate. Na organisateur mutako menase ya wana ngilima azate. Baya tovanda tosolola. Au cas où tokundi Chiko bami se présenter te batwana mi balé to ebité. Organisateur ayebinga ya Chiko naza liter nga aza même promotion na malema ye aza na sima na ngai na Chiko na ye na muto abomi do leki na nga baza na sima nga aza promotion moko na malema naza promotion moko yeso amoni ka sukisi yenda sukisi kisi malamu na ye bango nyonso tumi bale baya toza na papa na ngai donc papa leki na biso yenda comme atikala responsable na biso famille mutu moko ko menacer bango te bo signaler bango na sengi pe na ministre tala likambo oyo yeli biso awa oyo Chiko un responsable Chiko azalaki na azana bana na ye atiki bana 7 tobotami na famille tozaka mibale bana mibale tala Chiko akenaki pona bunda epe sa fierté ya mboka batu bazalaki batala ye ndenge azalaka pe batu bayebi ye un vrai technicien Chiko Katako. Tala liyebo ministre tala liyebo ndenge alalisi mutu ya Chiko Katako ya maître Chiko Katako. Ministre tosengi na yo yaka ko intervenir na likambo oyo.